Bonne année na bino nyonso balandi ya Pro Congo Mag. Merci pour la fidélité. Tozongi lisusu lelo na kati ya avion ya information ya mokolo a lelo. Tomata elongo po boyeba nini elekaki na mboka Congo. Toujours na cadre à tourner na en akati espace Grand Kasai, président de la République Félix Antoine Tshisekedi, azanga kite ko visiter site agricole Kwadi Kuna na kati ya territoire ya Tshilenge. Bolanda ba détail Thierry Kelekele. Na vision na ye ya ko promouvoir autosuffisance alimentaire à travers ba différentes initiatives locales modernes. Ndemo Konziamboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oya zali bongo ko séjourner kuna na espace Grand Kasai. Depuis le 24 décembre 2021, akita kiye moko sur terrain na site agricole de Nkwadi, oya zali bongo situé à 45 km na ville ya Mbujimayi to zali bongo na province ya Kasai Oriental. E zali bongo na étendue ya 500 hectares Mokokayaba Terres Arables, programme volontariste et gouvernement national, Pe Ezali projet pilote de transition écologique, Wapi Epai Masangu, Manyoko, Pe Biloko Mosusu Ezali très attendu et Bimanakati à projet Oyo. Bweba que, base agricole d'Enkwadi Ezali ko fonctionner grâce na partenariat na ferme bio agribusiness, Pe na concours ya société minière de Bakwanga, Miba na Mokuse. Nayango, à l'occasion ya passage ya Mokonzi ya Mboka, toujours accompagné de la distinguée première dame Denise Nyakeru Tshisekedi, des gestionnaires ya bio agribusiness Kashimu Lumba a profité qui pona kosa la un plaidoyer oye koki ko permettre ye à remplir véritablement mission na ye oye zali bongo ya ko produire pe ko fournir farine de maïs moko ya qualité supérieure na population congolaise en général pe ya Grand Kasai en particulier pour que Baye Bako se retrouve dans leurs habitudes alimentaires. Martin Fayulu m'a dit du coordonnateur en exercice Yalamuka actuel a salaki bongo message na nation mokolo ya lobby a lobeli pa telemeli likambo ya coopération sécuritaire entre RDC na Uganda pe atalisi état de siège Congolaises et Congolais. Mes très chers compatriotes, nous voici à la fin de l'année 2021. Une année qui s'achève dans la douleur, la souffrance et la misère pour le peuple congolais. Qui a dit que akolobate po azwa zéro jamais jamais kakandenge alakaki kosolola na population congolaise na fin de l'année boyeba ke les soldats du peuple mwana mboka Martin Fayulu asalaki bongo message à la nation jeudi 30 décembre ezalaki pona kotalisa situation générale ya mboka na boyende mokonzi esidé atalisi ke akokoba pe akokontinue kaka komi ma charge ya résistance n'adresse na ye le président Martin Fayulu abandaki bongo na kolobela situation sécuritaire ya mboka ipai wapi azali ko akize régime en place na koluka ko effacer mémoire collective na likambo etali bongo génocide ya peuple congolais pe guerre ya 6 jours entre armée ougandaise na armée rwandaise na kisangani alobela ki pe accord ya coopération sécuritaire entre République démocratique du Congo na Uganda bipai wapi azali kote le meleyango makasi pona le président Martin Fayulu accord oyo azali ko qualifier yango lokola atteinte grave na souveraineté ya mboka talatina azali ko senga ko silisa hypocrisie oyo pe ko attaquer ba cause profonde ya insécurité ya région de Grand Lake pona ko sukisa mokondi esidé le président Martin Fayulu atalisi ke Rwanda na Uganda bamboka mibale oyo bangonde bazali impliqué na batuerie pe na bapillage systématique ya ba ressources naturelles ya mboka na biso un état sérieux a koki soko mokete ko sala coopération na bamboka oyo bosengeli ko eba ete pona likambeta libongo état de siège mwana mboka Martin Fayulu madidi atalisi ke zali échec total veut dire libungu tulu na libungu tulu na lolenge onde asengi rétablissement ya autorité civile o elingi kotal sake ba militaire batiki la ba civile ngwende na bango ainsi dit les soldats du peuple Martin Fayulu mokondi esidé pe moko ba leader ya la muka na message na ye à la nation. Avançons seulement. Polobi et Kolekalelo. Bonne et heureuse année 2022. Que Dieu bénisse la RDC et son vaillant peuple. Je vous remercie. Hôtel.
décision ya gouverneur de la ville Jean-Tini Ngobila pona likambo etali bongo dérogation topo autorisation pona ba veye ba église etikala ki simate ba réagir constat ya pro Congo. En tout cas wana vraiment to s'occuper na ngote. Wana penza totali ngote meto yebika kake lelo eza mukola louange na adoration to kumisa eti ler to kulimba. Donc pour nous c'est normal. Donc ça la culte normale et surtout que tout ça la période il y a COVID-19, il faut respecter les gestes barrières, il faut respecter Mibé Kopé Yamboka. Donc ça la culte n'a plus normal de 17h30 à 19h30. Ce qui moi débordement et coco ça la puisque ça mon la fête na louya na louange na adoration puisque ça mon colo il y a louange na adoration donc ça la. Il y a des mesures où ils a prises évidemment dans cette église. Par rapport à la loi Ekateli Oyo Bakondi Mboka Bazui, nous avons aussi quelques mesures auto mettre en place pour y permettre l'activité Nabiso et atterrissage à 21 jours PA et à Mululu Nabiso à fin d'année et se tenir dans la norme où Sengeli Poto Beta Toto passer à côté de la loi Oyo Bakondi Mboka Bachete. Gouvernement ba warrior ba promettaki le peuple d'abord biloko ekokita pendant ba festivité mais po Congo magasala ki constat na terrain bino moko bolanda. Population congolaise en général pe kinoise en particulier bazala ki très attentive pour na ko vivre réalité ya ba promesse oyo gouvernement ya ba warrior et sala pour dire que na période ba fête oyo ba biloko mingi ya première nécessité et ko soma mana primangondo veut dire na moins cher. Kasi tango kamera ya pro Congo mage kitaki na terrain. Bondi melanga ke ma papa na ma papa donc. Biloko eza toujours na prix ya likolo. Kasi loko moko kaka. Oye saline tiko kitamuke. Eza kaka ba chenchar po. Ya ngonde ekoti baton na baton. Kasi atako bongo. Ba mama ya wenze bazole la kaka. Kasi ba chencharango, soki pe otali malamu na ba tarif, okomona ke batie prix, kaka na place ya oye ya ba 16 plus, donc na ba 20 plus na ba 25 plus. Tango mzusu balongo la biso na liste. Eh, ba warrior, nzo kande batone bele bele ya ba chenchar oye boye la biso, eza kaka ya ba 16 plus. En tout cas, makambo komo sale manambo koyo, etindi ti na baba alo belango na mikro ya Pro Congo Magazine. Naboye, toko senga kaka na bakonzi ya mboka, boye bango malamu ete balobaka la promesse est une dette. Soki okokisi eloko la kaki na population te, yeba eto zana nyongo ko sali lango, soki pe zomona ko zoko kana ote, papa, depose na yo kaka bik, zonga na ndaku na yo, okende ko sala makamu mususu. Bateki ya zando bazali kolela se kolela po na période ya ba fête oyo
balobi bateke ata mokete na ngambo na bango boyoka. Ebele ya batu bozali komona boye boko samate mingi kati na bango. Baturiste na baturiste kasi basombi bazalite. Tozali na zandwa monene na quelques jours ya bafeti ya bonane kasi kokamwa na munoko ya bateke loyembo semoko koteka ezalite. Donc featuring ya frère Patrice na frère Matou Samuel veut dire nzolele na nzolele. Alors que na ba moment oyo ya bafeti ezalaka ne sepelas na ngambu ya bateke surtout baye bateka kabilamba na batu o bateka kabiloko ya kolia. Pambate bateka kana ndenge ya kosakana te kasi bota la ndenge biloko etuli bango akete telemi bajin mutakosomba azalite kasi na koyoka bango koloba bamona na bango babona ne kasi ya mbala oyo ezali nde somo Bakonza l'état na programme na bino ya le peuple d'abord bota la esika nini ezali ko simba te po population asepela avançons seulement polobi et kolekalelo population ici a message na yena ba mbouteillage pe transport pasi mais na période ya ba fête e matakali susu makase ezalaka nini bolanda. Magazine Pro Congo et Sali constate que depuis Tokoma na mois de décembre, ba difficulté na ngambo ya transport en commun et koma makasi na ndenge ya kosakana te. Prix ya transport et koma likolo makasi, population ba koma kofuta yango fois 2 ndeti tronçon ya Upen Zando ezalaka nango 1000 francs depuis kaka Tokoma na décembre ba matisa yango 1500 francs na tiango kutu transport ya 500 francs et koma nango 1000 francs embouteillage kolobela te wana et koma tongo midi pokwa bato ba koma kobeta batan ebele kaka na kati ya embouteillage banda botelema kina milunge oyo otoki otoki ti na ti soki pe oza na mbongo ya wewa te oziazili donc okozala kaka bongo likemba bato misusu kutu bango balobi l'étance de l'argent bazo beta na bango ligne 11 veut dire makolo makolo ba diminuer ata trajet mukie koto yokutu reste abandon de poste a matina ye likolo ya car système ya visio longo toujours magazine Pro Congo to tiaki micro boyo kandenge population ba peseli transport ezali mutu na mutu azo tia piselo ye Alingi, ils ont la même matière dans la Sainte Ville, ils ont la même chose. Alors, le message aux Alina à l'État, il faut avoir un moyen à avoir à disposition la haute Italie, le transport, le canal, le balan de la papille. Pendant que vous êtes à décembre, embouteillage, non embouteillage. Parce que vous réclamez, vous déclarez que vous avez fait un bon foot à vous, vous avez fait un bon côté. Mais embouteillage, bouchon, vous avez fait un bon foot pour vous. Yebana nango que transport passe pe embouteillage na ville province ya Kinshasa ezalaka kasi oyo ya décembre pardon to lukela yango kombo Tommy Tuni, est-ce que ezaka kapona courtoisie routière oyo ba pesi ba chauffeur tope ezalika kabanzela mabe tope lisusu kaka ndenge balobaka na tango ya ba fête bato bakufa balamukaka tala décembre na janvier ezali bandité bino ba oyo bozo matisa transport kala mingi te mpala wane kosila bino kasi tokosenga na hotel de ville asala mosala na ye pardon makaka diaka pona kolekisa ba fete o en bonté mama Olive Lembe Kabila a pensa ki bongo na bakinois pe bakinois bota la ndenge nini bazwaki biloko na esengo ya ba vivre ba loso ba maïs nyonso ezalaki wana kozanga te mafuta mbila ya 5 litres talani basepeli une femme
solidaire, une femme sociale, yangonde zalaka nature naye, maman Olive Lembe Kabila, dit mama waro, tellement que mesana naye, ko kabola muke wa zalaka nangona batu, nde maman Olive afandi atali alobi, ngai, na zalaka muto abato bele pemeni, na yango, e sengeli na sala quelque chose pour que bato bazalaka pemeni nanga. Ba se retrouver pe na période oyo ya ba feti. Ta latina, biloko nyoso oyo bozali komona na bilili, basaki ya semoule, basaki ya loso, mafuta, voire même maputa, na biloko mosusu, ezali bongo don, oyo mama waro, apesi na ba femme veuve, ya ba artiste, ya toute tendance confondue, ba comédien pe bazalaki wana, e bongo ba journaliste pe, bazanga kite, yango na esengo wana nyoso, Bazanga kipe malobate na mikro ya pro Congo Mag boyo kanenge balobi Mama na ngale biso merci na koma ki tre pale na koma ki pale makasi pale penza espoir que ndagi pale merci beaucoup mama mais na comprendre que makile zonga na nzoto mama na zu forme na famille merci na mama ni mama mama Olive mama ya artiste mama ya bana Congo nyoso mama oyo atika kadiso Natanga bisengo bina natanga pas atika kabiso te donc mama ba merve na papa Joseph Kabila ça commentaire za ba veve ya mama li OK toujours lata toujours lia toujours mila vraiment za ba veve ya mama li donc za ba veve na ye ah oui boyende za la ka veut dire koza la maman sociale et pas ya la femme du sénateur à vie Joseph Kabila Kabange za la kanango slogan ya pamba te Kasi ezalinde palpable, tangible, donc n'y a pas na dire. Peuple congolais a assisté na spectacle moko na réseaux sociaux de Covid Yechi Mango azali président et DSMP a livré bagarre en public et sali passi na peuple congolais a salaka e confiance totalement surtout ba supporters ya DSMP balobi akitisakanda. Bota la seno malamu. Incompréhension yali sekite. Keba na yo konsaka langate. Vidye pamba okolongwa president imana. To ti me parle da kalite nini. Malamo koba flebi makate. Ebimi makambu ma baby. Vidye chimanga tre fache. Akoti sa makubungu. Biloko ya pauvre père. Alingi kutu koyo kamutute. Nangambu ya ba administrateur misusu ya DSMP. Bango pe tre fache. Ezanga ki bango kaka ba fanfa pour ke batie la bango nzembo ndenge batie la kaya idi moto na ngenge palala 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 pa pa palala pa pa palala donc ezalaki somo libeba selon ba information tozui ezalaki réunion ya conseil d'administration ya DSMP oyo ezalaki dirigé par ya Vigier Chimanga Kasi moko ya ba administrateur azala ki empêche a tinda ki mutu moko a represente ye na réunion oyo. Kasi na kati ya réunion ndeko yango pe mwanzele ki ye a loba ki makambu oyo vidye Chimanga sepela ki nangote. Kasi na suka ya masolo Chimanga lobi jeune oyo il faut aye banga malamu. Tango apusani po na ko reproche ye jeune nango pe azala kanaye mayoka pa. A boyaki koyoka reproche balinga ki bapesa ye. Bilayi ya Vidye Chimanga pe lingaka bongo te kota kate ekoti. Donc transformation ngu ya ngungu ya suite na yango mbata ya kukao. Ache trouble ya lisekite ndenge kaka bozali komona na bilili. Baza kopekisa ye a boyi na ye koyoka a bosani memba titre azali na yango. Président ya Darin Klem Otema Pembe et puis conseiller spécial ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi en charge des questions stratégiques. En tout cas, makambu ya boyezali ki to kote tango komi autorité, il fait peur kozana motema ya ko supporter ba makambu po boye ezali penza ko kitisa ngala ya présidence de la République. Eh bagaro yo suka kombakachi ikosa Tokei bongo na ngambo ya Sud Kivu, plus précisément na Bukavu, esika tokotali sabino, pasi oye sali na bandeko kotala, jeune dame oye akufi na 28 ans mokolo ya mariage na epe liboso ya salle de fête oyo esengela ki bongo ba celebre yango.
Esali somo, pe esali pasi makasi na ba oyo nyoso ba yoki sango ya liwa, ya mbala kata oyo komeli elenge mwasi oyo ya kitoko, oyo bozali komona na bilili. Selon ma source, etalisi ke, ezala kinde mokolo moko oyo ezalaka très événementiel, donc mokolo oyo wapi, neko mwasi oyo na molonga nina ye, esengela kibasa la feti ya libala na bango, na salle de fête moko oyo ezwami na rond-point ISP Bukavu, tozali bongo, na ville ya Bukavu, précisément na province ya Sud Kivu. Kasi tango ba invité bazala ki deja ya kotonda na kati ya salle, pona kozela la jeune marie kaka nenge zalaka, bayo kaka kalibanda, eko makinde ya, dada wangu dada wangu babi maboy, bakuti ndeko mwasi ya tandami kaka na porte ya salle, ba temwe balobi ke la jeune mariée aleli kaka malaise ya pamba, mbala moko akwei, pe a perdre connaissance, le tomba minganga baya, pilon, bako maboy. Zo kande eko maki deja tar ve dire, li solo ya kwenda kiambote, donc, ndeko mwasi oyo, esi ya miku fela ki na ye, kaka liboso ya porte ya salle de fête oye sengela ki asale la libala na ye. Na yango, awa tozali koloba ba enquête ya makasi ezana kati ya kosale ma pona koluka koyeba exactement nini yango ezali kozi ya liwa ya ndeko mwasi oyo atiki mabele ya bankoko na age ya 28 ans. Boti kala toujours branché na Pro Congo Mag pona kozala informe. Tika ete mole ma ndeko mwasi oyo, epe mana kimia. Na ngambo wa komina matete sali pasi, papa Joseph Wumba, atumba mama Lili Balenda kufika kapo na zua. Etuluku ya batu nyonso bozali komona boye. Bayena bango kuyamba fachi betonte, kasi bayende kovivre miso na miso, pose ya Joseph Wumba. Oya tumba ki mwasi na ye Lili Balenda moto, mukolo ya samedi 25 Desembre leki na uza matete. Boyo, ba mamre ya familia Lili Balenda, ba azali kole lande kuna bango, akufi kaka liwe ya mateko fele. Mbala moko, mutu kaya kate, nakati nani, mobali mabe. Bota la nene basimbie, ondire kaka Eric Fleur, soki ya poli nakati Ameriken, tambo le liango kutu, oweba kaka oyo, soya likambo. Mbala moko, prosye ba narate, bandi. Juste président a su parole, Nasima, aye kope sa bavoka ya proveni maloba, boyo kamwanza babetaki. Pourriez-vous privilégier l'audience ou privilégier l'état de son santé? Loko la bavoka ya parti civil bazala ki présent, bango pe bazwa ki parole. Ils sont en train de défendre un criminel. Quelqu'un qui a tué quelqu'un, monsieur le président. Après avoir multiples interventions, il y a avocat et les deux parties, tribunal et bandaki, kotuna mituna na prévenu, botel a nenge maloba boy munoko, a komi loko langulu alié savant, a komi kaka kuloba basine. Zokande, papa o yazalaki na 8 enfants, mama Lili yazalaki na bana 6, kasi bayaki kosanga na baboti mwa na moko, kasi loko la mobali yazalaki toujours na infidélité à makila. Ayaki kozwa mokano ya kokende kobala mwasi mususu, yango etindaki mama Lili, abo ya ye yepe azwa ya ye mobali, pouke batonga ya bango zela bango ya bolingo. Kasi lokola mobali yo zuwe tonda ye, ayoka kike muka jina ye, akomi na maboko ya mutu mususu. Na se ya zuwa wana, azwa essence, ataki yango na kacha butei ya whisky, tangwa ye kotala mwasi esika teka kabakisi ya bokoko na wenza matete. Abandi kobare masolo ya lokuta. Tango kaka mwa distraksyon ekota. Mbala moko azwi karbira na nzoto wo. Loro la pe brike zayegi deja pre. Apeli sa mama moto. Mama pa lobi Na koki koku fanga yi mokote. Alata ye loko na sentir na mokaba. Bangomi bale. Ba bandi kozwa moto kutu selo ma information na policier oyo ayaki pona kokabola bango yepe azwa ki moto boye bake malgré ba défense ya ba avocat ya prévenu tribunal ya matete ba pronosa ki kaka verdict na bango le même jour wapie payi ba condamné monsieur Joseph Wumba à perpétuité c'est-à-dire condamné à mort et puis à kofuta amende ya $30,000
pour na ba dommage d'intérêt ya famille ya victime boye ba pe li susu ke mama lili balenda ati ki cet enfant moko kalokola ba ofele ya pamba mama zate na nya kolobela biso tika molimo ya mama epe mana kimia. Agent ya jardin botanique ba tumbi bongo ba pneu bazali ko réclamer salaire na bango pe na ba prime ba sengi PDG na bango wana a longwa kaka po soki atikali bango ba ko se retrouver karaté. Eza ya koyinda awa na jardin botanique de Kinshasa, trop c'est trop, trop c'est trop. Moto bozali komona boye ezali na yango moto ya kotumba ngulu to peta ba ya bona nete kasi ezali na moto o ezali kotalisa ke rien ne marche na institut congolaise pour la conservation de la nature po na yango tongo ya lelo ba jon pe ba cadre ya ICCN ba tomboka kaka ne bokoki komona na bilili ba pelisi ba moto boye bien ba mandalala ezali po na kosenga départ immédiat ya DGAI Olivier Mouchete na équipe na ye mobimba pambate na koyoka ba déclaration na bango bazali ko akize Olivier Mouchete na équipe na ye na gestion pe na détournement ya ba salaire na ba prime ya ba agent kutu ba kobaki na kotalisa ke mbongo nyonso kotaka na caisse ya ICCM na ba oyo ya ba maison etongami tongami le long ya jardin botanique ba monaka yango te nyonso kendaka na munoko ya nguma talatina balingi lisusu komona Olivier Mouchete na équipe na ye lisusu te na ICCN ezala mbongo na biso ya salaire azali kolia mbongo ya salaire azali kolia mbongo na biso ya salaire mbongo ya magasin nyonso tu yo futa ngai katakata yo mokondo nyonso li ata na bato te osolaki na bato yo zoke na obenga bamindele yo solaki na banani osolaki na banani osolaki na banani moyibi bosengeli koyeba ete Olivier Mouchete nkolo azali bongo kosala intérim na ICCM après kaka koremplace Cosmo Walingula oyo autaki bongo kozala suspendi awa ko ba agent batelemeli ye balobi balingi lisusu ye te bale etikali na ngambo ya excellence Eve Bazaiba oyo azali bongo ministre ya environnement dossier oyo tozotala pe tozolandela avançons seulement polobi ekoleka lelo. Police nationale azali bongo kotelemela bakuluna mena commune ya Ntsele na Kikimi bakangi lisusu kuluna moko pe yoka kombo Big Love me makambo azosala love ata mokete na kati bolanda ba detail oyo Thierry Kelekele. Na tangu oyo ba Leo Messi na ba Cristiano Ronaldo ba lataka ba medaille d'or soki balongi championnat kasi tala bande komi ba le oyo bango ba latinde machete na kingo bona koloba ke bazande bakuluna oyo bazali kozangisa population kimia tozali bongo awa na quartier Kikimi na commune ya Nsele oyo kombo na ye Big Love azwa kombo ya bolingo me musala za kosala ezanga bolingo na kati musala na ende kotele misabatu na nzela koboto la biloko tellement ke ba feti pe yango yo amona pe moyeni ni akofete na bona ne mena nzoto abatu mususu oyo mususu kotala kaka na misu boye elonge vimba okokanisa tango mususu eleve ya Mark Tyson nzoka nde kuluna munene akendaki nde komenase mama moko ya quartier mpona koloba o na saleli ye musala alingi kofuta nga mbongo te saleli abatu misala na zamba kuna longo ya bama bako 3 parcel bapesa mbona nga bapesa mbongo te banda le 10 ya 6e mois ti lelo tokomi na na wena kesenga bambongo bakomi menasenga moni mpe mashete ezalaki wana na nsi mashete bango bakomi obetanga babaminga nzete omona ya liso kasi lokola le jeune commandant ya susia tobuka mapeka na ekipe na ye mobimba esi bayokaki sango ya bansivike oyo bakotisela bango mayele babuki bango mpenza mapeka ya solo tala ndenge bakomi bilongi maondire bato serieux na mikro ya pro congo mak komanda akomunike boye baza bato te na Kikimi awa ba brigand bazé belé ba kuluna pe bazalé belé kaka ningo moni ba ndako oyo zo mona mwa mwa zamba oyo mesomo balala ka na ba machete balinga tongo etana te na kolanda ba mbangu ba machete nga mo komeli fo bazoki singa na molewo bano mona ngo mela ko sala makati toujours na kolemba te po eza musala nga pona na kolemba te nazo kanga bango toujours na ko kanga ebo dans 2 jours 3 jours na moni libanda mais ozo mate ba décourager biso il faut passer ça biso pe sacrifice biso to sala musala net oyo oyo moni oyo na kangia plusieurs fois
na kangaka e tour moko kana kuluna na uchiko tinda ya uchiko ma prison dans quelques minutes mais kamu singa lelope ye ya ego zonga zosa so kuluna. En tout cas bakonzi ya la police mingi mingi na mon général Silvano Kasongo to yebi malamu détermination oyo zali nango ya koluka kosili sa phénomène kuluna awa na ville province ya Kinshasa kasi tokosenga na yo papa. Mekana nuko fongola lisusu misu pona koyeba nani yango asalaka ke bakuluna oyo bakendaka bazonga kalisusu pobo epenza eza insécurité ya makasi pona population. O Congo magezali ko continuer toujours ko pesa espace na population nyoso o alanda kabiso pona ko pesa bave na bato balingaka mingi lelo elali ya bandeko oyo. On est émerveillé à tout le téléspectateur de Pro-Congo, Pro-Congo Mag, de coordonnatrice Bibi Kapinga. Je vous aime tellement. Bon année na yo. Bisso 20 heures comment? Elle m'a bisso au chafrin pour notre là. Magazine Pro-Congo Mag. Donc on a bisso associé avec le magazine, surtout au temps à comboter. Ouais, tu souhaites que ma meilleure vie na famille Mouvimaya, Pro-Congo Mag, l'émission les plus suivies pour le moment. Émission toujours Landa, Naboke Binoso, émission Zokota. C'est ma maman douce quoi. Ma PC ma meilleure vie nanga na ba équipe technique mon bimba ya Pokongo Mag. Ma PC ma meilleure vie nanga et pa ya Yemoko Bibi Kapinga. Moi c'est à poids, moi c'est à kilo. Bon, zala ke belé na kati avion et information mokolo alelo to PC bino merci pour na fidélité na confiance. Awa ta année 2021 et sili to atterrir elongo na bino po te bité 2022 oyo. Toko sala bongo mosala kaka nenge bino bolingaka toujours mosala po Pro Congo Mag magazine abino ezali kopesa bino information en temps réel yango to pesi merci na équipe rédactionnelle mobimba pe technique ndeto sukisi na bonne année na bino nyonso nzamba batela po botika la toujours ba téléspectateurs na biso.